mobimba ndenge bolandaka biso ntango nyonso na kati ya bwanya na mayele oyo Mvuluzi Kimbangu alobaki yango ete vouloir ou pas, mokili oyo ekobongwana kasi ekokufa te. Kasi tozongeli bino na kati ya emission Tango ya Bayindo bo momesano pona kopesa bino mambi matali l'avenir politique ya mboka Congo oyo tozo benga lokola RDK to pe oyo tozo benga Congo Mbanza Congo. Donc na realite tokoyebisa bino kaka polele ete lelo mokili dejà eningani, bato bazoyeba lisusu te esika nini bakotia matambe na bango, kasi bakoko na biso balakisaki elikya ya solo ete mokili oyo lokola ekokufa te, bakopesa biso bolamu oyo ya pasi nyonso oyo bango bamonaki. Donc soki totali na bozindo, tokoloba kaka ke makambo etali l'avenir politique ya mboka Congo, esengeli bato bayeba ete soki lelo bato bakomi bakonzi na kiti ya kibokonzi to pe na ngwende ya kibokonzi oyo bavandeli kuna, c'est que esengeli ba to reconnaitre mutu moko oyo alobaki ke bakozala to pe biso tokozala, babengi Mvuluzi Kimbangu Diantungunu wa Kialuengwa. Mais pona kobombela bino te, tokoloba yango polele ete Nzambe ya bakoko na biso babengi ye Nzambi ya Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela, oyo babengi Nzakomba, alingaki ekolo na biso Kongo wuta kala. Yango abatizaki yango na kombo oyo babengi lokola Mbanza Kongo to pe Kongo. Elingi koloba ke lokola ye abatizaki yango na kombo ya oyo tozo benga lokola Kongo pe alobi na mokanda ya un Congolais to pe mokanda ya un Kongois ete Kongo azali libanga oyo ekobotaka pe apesi nzete ya force d'attraction. Na yango, babengi yango nzete ya sandia dia Kongo, mpe batie ba bilembo lokola ya tadi dia Kongo oyo bakobenga diamant, mpe oyo tokobenga lokola mabende oyo basaleli ba motako, babengi lokola ngengele to mpe cuivre. Mpe bakoko na biso babwakaki soyi ya kotia lotomo na Nzambe kati na biso ete kongenga ya katikati ya mokili oyo babengi lokola Kongo ekokufaka te, kasi ekobanda kobongwana ya sika mbala o mbala. Mpe atie elembo ya mbisi na kati ya mayi to mpe ya matiti na kati ya mayi, babengi Kongo ya sika to mpe mbisi ya sika. Elingi koloba ke vouloir ou pas, mokili ekobongwana ya sika kasi ekufa te. Moto asalaki bilembo oyo elakisaki bokasi ya mboka ya biso Kongo kombo na ye Koko Panzu dia Kongo. Awuti na kati ya descendance ya cinquième roi du Kongo oyo tobengi Nzinga Nkuvu kuna na royaume Kongo. Ye nde asalaki yango, nde asalaki oyo tobenga lokola mabende ya kolata, ata mpe mpo na makambo etali lokola libala, mabende wana ebandaki kosala. Donc ezalaki ba bilembo oyo batiaki na lotomo ya kolakisa bokasi ya mboka na biso Congo. Bakoko na biso bazalaki na elikya ya kotonga oyo tobenga lokola mboka moko ya sika oyo ekoboya mbindo mpe ekoboya masumu. Donc soki tolobi nzete ya sanda ezali lokola babengi sanda ya Congo, ebimisaka verite ya Nzambe. Nzete wana eyebanaki depuis 1500, depuis 1551 nde bakoko na biso ba rappelaki to mpe ba rappeler biso mpo na kozongisela biso oyo tokobenga lokola lusansu ya continuité de programme. C'est que nde tokende boye mokili ekufa te, mais continuité moko ezoya ko changer makambo nyonso ya mokili. Elingi koloba ke na 1500 oyo tobenga kino 1501 jusqu'à oyo tozo kobenga lelo oyo tozalaki lokola na 502e anniversaire, ezali force ya attraction ya kozongisela biso oyo tozo benga lokola kilo mpe bokasi na biso etelema ngwi. Elingi koloba nini? Na 1500 ti lelo esali oyo tobenga lokola 502e anniversaire na le 17 decembre 1663 ndenge mama Nzinga a rappelaki que Congo ezali mboka moko oyo bakoki kolongola kombo te. Oyo akolongola kombo bakobimisela ye elima moko na kombo ya Mbengu Mbengu, akozala entre Matadi na Boma, masuwa ekoleka te esika oyo tobenga lokola Mbengu azali. Ata botie tembe, mundele soki aye, aya na kimia pe aya na botosi ya kotosa bokoko na biso po azwa oyo ye aza nango posa. Kasi soki aye na bokeseni, nzela ekozala te. Yango omoni koko Mbengu atiaki limite frontalière ya kolakisa ke mindele soki baye na masuwa lokola bazoya na moyibi ya misu makasi, masuwa wana ekoleka te na port de Tshikakasa Muanda pona ekota na Matadi to pe na Banana. Yango tomonaka lelo banda koko Mbengo atia mibeko wana, mutu moko te akolongwa mibeko wana. Ata babengi Yezu, akolongola yango te po ba pasteurs baza ebele. Bokende na Matadi, bokende longwa mibeko oyo koko Mbengo atiaki ke masuwa ava eleka, il faut ba changer, bapesa yango pa mutu mwindu. Elingi koloba ke masuwa nionso eyaka soki ekomi na port ya Tshikakasa, Banana oyo ya Muanda, tokomona ke ba changeaka, mundele il faut a deposer, apesa yango mutu mwindu, mutu mwindu nde akolekisa yango na paramètre ya koko oyo tobenga lokola Mbengo. Mpo na atombola to mpo na atambola na kimia ya kozwa eloko oyo ye azali na yango mposa, mpo na abongisa eteni na ye, biso mpe tobongisa eteni na biso. Donc elingi koloba ke nde koko Mbengu atelema kino lelo oyo, sujet na ye nanu tolobeli yango te. Ye nde azali na oyo tokobenga lokola vengeance ya kotondisa ba mayi nionso. Esengeli bato bayeba. Elingi koloba ke mpo na makambo ya Koko Mbengu, tokolobela ete tozali na Matadi kino Boma, influence ya tourbillon ya 33 chutes ya vitesse ya mayi Kinsuka kino oyo tokobenga centrale ya Koko Mbengu. Tokolakisa makambo wana. Ba chutes na ye oyo babengi lokola Mbengu, alobaki ete soki bolandi bokoko te to mpe botosi bokoko te, akobalola nionso. Cela veut dire Mbengu pe alobaki ete tina ya likambo yango generation na biso soki eye to rappeler feti ya Congo na le 17 decembre 1663 ndenge mama Nzinga atiaki maloba to pe atikaki maloba ete na bundi pendant 26 ans bo rappeler kombo wana pe boyeba nzete ya Sandia dia Congo pona lokumu eya. Cela veut dire lokumu ekoya soki to reconnaitre ba koko to etablir makambo na bango nionso. Tala na 87 ans oyo ngai Nzinga nasali, natiki pouvoir wana ba koko bapesa bino yango. Elingi koloba nini? Elingi koloba ete le 17 decembre 2015 ekozala feti ya Congo comme oyo tozo kobenga lokola 515e anniversaire ya mboka Congo. Mais le 17 decembre 2016 ezali feti monene ya Congo babengi 516e anniversaire Banda mama koko Nzinga apesaka kombo yango. Donc elingi koloba ke feti wana ya Congo ekozala na repas na yango. Mais pona kokende na mbangu, tokoloba ete ba makambo oyo tout, bato oyo baza na ba questions, bobomba ba questions wana toko decortiquer yango à la longue. Mais sikoyo tozosala synthèse generale ya kolakisa oyo tozobenga lokola bwanya na mayele ya bakoko na biso etikala comme CV pona makambo yango yango tozokende bokomona yango liboso na bongola meso mwene. Likambo ya prophetie ya Mvuluzi Kimbangu sur l'avenir politique ya mokili Ezalaki na lolenge ya kozongisela mutu moindo ngwende ya kibokonzi na ye mpo na abongisa mokili na ndenge ya malamu. Na ntina ete totambola na realite ya Nzambe, babengi yango la paix dans le monde, le monde dans la paix. Kasi ezali na lolenge oyo batu bazali kolobela te pamba te ebele bazali koluka corruption, basusu bazali dejà corrompus, basusu mpe bazali ba oyo tobengi lokola ba pukumununi. mpo na ko exploiter kasi bazangi continuite de programme ya vive voix ya parole prophetique oyo eye na determination ya makambo nionso. Prophetie oyo tomonaka ezali limite yango bato nionso wana basuki kaka na oyo tobenga lokola quatrième position nzoka nde makambo ekeyi ti na 23e position ya realite ya 23 sceaux ya mutu mwindu to pe oyo tobenga lokola ba table d'alliance bantou. Mvuluzi Kimbangu alobelaki makambu oyo nionso tout par rapport ya vitesse ya epoque, variation des esprits pe accès ya temps. Ezali pona changement pe oyo tobenga lokola evolution pe egalite ya batu nionso. Apesaki prophetie na ye na realite ya cahier en charge pamba te apesaki definition nette ya parcours ya monde. Un, alobaki ke mikolo ezali koya bokomona mokonzi ya liboso akoya na mboka Congo, premier president akozala l'homme doux pe ye nde akozala po na kolakisa oyo tokobenga lokola sens ya revolution na biso loposo moindo. Deuxième president balobaki akowumela mingi pe akoya na oyo tobenga lokola protection d'amour na biso pe trahison. Troisième position eh, president balobaki akowumela te kasi akolakisa biso oyo tobenga lokola valeur ya bomoto na biso to pona tokonza mokili mobimba. Tomonaki ayaki asalaki service national pona kolakisa ke Congo ako dependre te kasi akolesa monde entier. Ça veut dire na kati ya makambo etali quatrième president balobaki akozala elenge. Soki tomoni elenge wana ye boyeba ke makambo ebandi. Bitumba ebandi pona tokende sikoyo na point final. C'est que na quatrième president oyo tozomona lelo oyo balobi akozala elenge ye nde akomema procès ya jugement. Yango tomoni papa Kabila le père to pe Laurent Desire Kabila aboyaki ko cooperer na ba mindele pona exploitation na bango ezali na kimoyibi pe batiaki ye pression ya koboma ye kasi mwana na ye oyo ye aye alobi ke azali mwana ya mokonzi na biso cela veut dire aboyi makambo wana nionso tout pe a signe ba ouverture tout ke bozwa nionso tout mais boya ce que akobenda batu wana nionso bakoya kokutana na sombele suka bisanga ya Mvuluzi Kimbangu puisque finale eza kuna na mboka na biso babengi Mbanza to pe babengi Kinshasa. Cinquième president akoya na evolution ya nouvel ordre mondial pona ko approuver oyo tobenga lokola presence ya bakoko na biso pona oyo tobenga lokola accomplissement ya maloba ya basakoli na biso loposo moindo. Sixième president akoya na etablissement ya ba lois fondamentaux ya ko gerer monde pona kolakisa capacite ya bakoko na biso vis à vis ya responsabilite oyo Nzambe apesaki bango. Septième président akoya na conclusion finale ya continuité de programme to mpe ya continuité de parcours mpo na kolakisa polele ete cahier en charge ezali na continuité ya kino suka te. Yango nde oyo tobenga lokola poumon ya souffle ya monde. Ba oyo bakoya, bakoya na sima, donc bakonzi oyo bakoya lisusu na sima ya septième président bazali na accomplissement ya continuité ya programme ya kotombola lokumu ya ekolo mpe mokili mobimba mpo na evolution to mpe oyo tobenga lokola developpement ya cahier en charge. Le 29 septième mois 1952, kuna na mboka oyo tobengi Lowa, Mvuluzi Kimbangu abimaki na nzoto en physique, abimelaki oyo tobenga mama Mikala Mandombe, abimelaki papa Emile Zola mpe abimelaki papa Mayangi na nzoto, alataki costume mpe avandaki na bango pendant 7 jours mpe alakaki bango kibokonzi ya papa Kasavubu mpe lipanda ya mboka Congo mpe.